Bonjour, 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 ma maman. Bonjour, ma papa, bonjour, ma yaya, bonjour, ma leki. Bonjour, ma coco, bonjour, ma tounyoso. Bonjour, vous allez bien? Ngana de Soso Jacqueline Mungala TV, naye. Eh, ma maman, moi, Mikolo, hein? Oui, hein? Depuis mardi passé. Mardi, hein? Oui, c'est ça, en tout cas. Boni, vous allez bien? Eh, ngapena za bien, angolo, ensemble. Na sepe li susu, komo na bino lelo. Eba mama, ki jabro na ye na matière ya sika. Ay, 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 bon. Na ye, mwen sa zeza mingite, ha, zeza mouke, avant to bande emission na biso. Na si na yose bino, jou msu na sala emission ka jiska ato solo la. Na ye, lukwa bilambe zeza mingi, na na swate. Fona na piblie, kom sa ta na katikati ya semen, bon to solo. Ok, na pesi bino mbote, na kumbu na Yesu, ba abone na nga ya kala, na ya sika, ba oba ebi ngate, kumbu na nga, Jacky, Mungala, bo, Jacky. Eba mama, na ye na biloko ya sika, na pesi bino merci, na ba obo so sabone, na ba obo si bo sabona, na ba obo ni ko sabone te, merci. Na ye prokamaso e zaka amoko, tango ko bengo bi mama Jacky lamba oyo na tu ni yo sabone o nanute oya tuzu na reta biloko ese ke bo sabone tango nazolo ba bo sabone zake no tango nazotia biloko yo poza parmi batu oyo bazo zwa mbala moko parce que soko ye na reta oya kokuta deja biloko akitoko ke biloko akitoko te nyoso ya kitoko me biloko oyo zana ngopo sese ke po nyoso ya kitoko ya wana singa bino tuzu bo sabone parce que boye so ina tie kaka ba et pas na yo pe ko sonike non na ututia mais soki o sabone na yo te o bandota la tuzu na reta baninga basi basombi baninga basi batali yangwana na senga kana lingi bino mingi nazana mwa message moko a mke message wana ezapo na douane ba mama na banzi biso na bino yo so iswara a douane to yebi avana koma na makamba douane na ino na periki oyo bato ebele bazo bengangai eza na periki moko ya pesa na periki wana ya oya shokolana periki oyo oyo te oyo pe eza mbali boso pona bino te oya shokolana ata wana pe kaka pesa na ngo pena te oya mulai pesa na kanyo so we ok merci fale ka ozalana makopa gazo lingate ba mona e ba mama nana te ka ba peruki asuke maboko te bolimbisi ya mesazi na koti si periki ya suki ya maboko na kati paske bato ebele na ndenga mabete se normale kotu neza lisumute bato ebele umana mama Jacky periki wana suki ya maboko ulata ki wana na sepeli na ngozo teka kombia te ya ya oyu awa ezate ezo utaka tuzu libanda oyu nasumba na kongo tango na kenda ki yawa ane pase nasumba ka oyu onde mingi mingi bomona anga nango eza oyo o nde na sala na ngoi miso mingi na somba ye na Kongo oyo oyo pena lati na somba ye na Kongo eza oteka te pourquoi eza oteka te aza cher periki moko $120 américain oyo na somba ngo $120 américain o wana na somba $130 américain mosu susu yango oyo eza ya rouge nano na lata ete nano lati te ba oyo ha donc ba obo bando mona ya maboko eza oteka te parce que ebi sanga so na sombi boy $120 $130 américain na yo teka na combien hein donc yango wana na linaka na signaler bino eza ya koteka te eza ya ngai na ndenga mabete na profitation na ke Congo na ebi ke eza na ngo cher mais ya kolata pas de problème na sombi na akaka donc emi enani message ami balé eza pona poste. Me periki na bino obo senga ki wana bazana kati ya kosala ekoyana me parce que bazana kati ya kotonga bilamba na kosala ba periki wana ezo ya alors les problèmes eza poste nani poste te nani douane eza na batu mususu omona biloko ekomi douane mboka oya za parce que eza pays nyonso te nde bazo senga douane bazo futa douane loko les États-Unis batu États-Unis oyo bazo commander biloko ezo koma. Nano na bengi mutu moko bengi ngata luba mama Jacky biloko na ngai koma ki medwani asengi ngai na ya kufuta douane non bato États-Unis nano ba ebisinga te mingi mingi za bato Europe ngai pende na zabui
asi na commanda biloko euti poto eye euti kuna ne pa na bino na Europe ngana futa pe douane douane za postete ba mama mama moko benginga bi mama ja kina futi douane mais asi na futa e poste yo kasi ko kombo kombo mi bare différent douane poste mutu na mutu azana musala na ina ebi ke ba douane wana ezana ngumu ibi po poste deja ye wana memi biloko esi eke douane pe na tour na ime eza ba pe inyon sotende douane ezo senga bazo senga ba douane na bango non donc soki ba bengi yo ke non yaka ozwa biloko non mais avant ozwa ofuta douane ya ya douane ze loko mususu poste za loko mususu ngai pe tango na komanda ba biloko euta ka ba pe mususu e yaka eza biloko mususu na futa douane eza biloko mususu na futa ate da biso yo so na bino nanga to futa ka poste to futa douane ba mama ba message oyo na sina pesa na sina pesa plusieurs fois mais di no boni ko tala message na ngai te boki mambango ko tala lamba za problème te yo kana no message parce que bato oyo nano ba commandate akoya alobi mama Jackie na osala nde nini ipo na zwa biloko na ningi na commander mais po ekoma natika message chaque fois avant na sala émission nazoluba mais au moins na mtu akoti a préféré a poussa a poussa nae ndenge nazoluba akende kambango kotale lamba tango tale lamba sepeli nango ali au moins na benginga na osala nde nini message za boy soko za mtu asika bato akalaba yebi soko za mtu asika nano komandate eloko aliboso soko zui elamba numero nanga ya telefone na zotika wana ezaka ka numero ya WhatsApp eloko aliboso ozui numero nanga o enregistre kombo nanga Jackie kotika Jackie kotia mungalate apre o lukinga na WhatsApp o enregistre numero nanga na WhatsApp osali capture écran ya elamba otindelinga sala capture écran ya elamba oyo lingi otindelinga ba misusu bazo sanga mama tindela biso video mwana tindela bino video ezate ponga na zo sala video nani video na sala na kamera te na sala na selile na sina meka deja e simba na ngome na suka e ko boge komi ko lukela nga ba problème donc mwana tindela bino video ya 50 minutes ezate mwana tinda video ya 30 40 minutes ezate parce que ezo boge nga selile pardon na bolingwa nzambe sala kaka effort ya okangata photo otinda ok mama parce que quand on attend la vidéo, ils sont ils ont simbaté, ok? Alors, ceux qui ont tiré une photo, ceux qui au moment ils ont réagi, peut-être téléphone ils ont mis ça, ou bien ils ont dit maman a tiré une photo, tant qu'on a tiré la photo, on a tiré une na WhatsApp. Et que bilamba n'est n'a pas surpris. C'est quoi alors qu'on est dans la salle, ceux qui ont tiré une lamba, et là quand ils bossent na singa ka adresse, on tiré une adresse na yo na code postal, na ko zwa elamba wana na ke na pesé. Tant qu'on a copié, poste yebi singa ke bilamba wana écouté autant. Na yebi si opé, ba oya kalaba yebi na bango, na ko yebi so ke lamba esali autant. Tant qu'on kosepela, de simana zui siko yo, identité nangai. De otinde linga siko mbongo elamba, na mbongo poste, na ke na poste leo. So ko otinde linga, nani, natikali na ria, na monegram, nani western yo, abrukenga. Kotinde la ngamba na western yote. Western yo aprokinga na tika na ria na monogram. Eba mama. Message yangu na suki wana. Bon, na okende mi te message za ibele me kona lelo to suki wana pona ku gaeta to bandina o na lati. Zana telema. Bolingi se. Tala na mama na sema te kana. Me bolingi sito bandina oyo lelo na zanga moko bana mambe bazana misala ba mama bazana misala alors sona lubina bandozela zela bango muburu donc tu bandine lamba oyo elamba oso zana tai nangai ba mama so zana tai nanga komande so zana tai nanga te ko komande te yango oyo yango oyo eti na set Eti nase yango. Oui. Yango. Soko zana tai nangai o komande o etikali moko. Me ezana model mususu te ezana model oyo menatisi mususu nazula tsabini. Omoni ye. Yepe
azana ye bazana poche ya oui o tisi mususu ha me model ka moko oui ye bazana poche me tisi mususu donc yango yo eba mama nazo mata mingi te pona zanga moko singa nango ko fungolo la tele yango senti ndengo olingi donc yango yo merci beaucoup. Gande mama na bango, gande mama na bango. Yes, gande mama na bango, gande mama na bango. Oh, depuis j'ai été tellement à zako contrôler bango, mais il y a tout cas barat narata et bango na. Oh, depuis j'ai été mais à zako beaucoup. Hein, ma maman. Yango, yango yo. Borizanga kombo, borizanga kombo. Ba maman. Nazwa kam mingi te lelo pukwa, paske nazanga moko oke. Bilambe eza ebele. So an lobi na zwa tan ebele mingi kito kote po nazanga moko lelo. Lango. Zanga kombo. O nalata kiwa na ezaki askarisi ya rose o siko ya jon nango. We, o eza ya jon. Esa. O ya jon. Onde azana kitambala? We. Azana kitambala. Kitambala ne eza. O eza na kitambala nango. We, eza kuna. Sesa ya. Ana la te la bina ngona kitambala azana kitambala azape na poche ba mama na ngai ngande mama na bango ngande mama na bango yes ba mama so zana tai s lokola ngai o bila mama biso bato a tai s so zana tai s lokola ngai bilamba no angoyo eh ba mama bilamba no ya eh ba bibo isa mate bilamba no ango so za na tai s so za na tai s lokolanga bilamba na yo yangoyo eh ba mama ngai kitoko ba komatere de lete eh ba mama bilamba biso ba tai s yangoyo. Benga, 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 benga. Bo sabone, ba mama bozo rate. Sabone, bo panze sango. Bo ewi ko panze sango. Eh, bo pantarze. So ki partage, partage, partage. Eh, jaki munga la TV partage. Ba biloko ya kitoko izo. Ya biloko na nesilite. Toke no na ba robe, eh. Apre ba robe, toko kota na ba pantalo. Me ba pantalo eza mingite. Ba mama, biloko izo kende. So na esi bine biloko izo kende. Eza na ba misusu bazo somba. Yangolo baki koteka. So na tourne kamera bo mwana biloko moko izawa izo kende. Iza soki 30 pièces. Eh, ba oto sumba ngo lelo izo kende. De mtu wana pe, azo fungura ya ye boutique me, wana masula kati. Benga, benga makambo ango yo tala. Tala boro wa kitoko boy. Oh, ete ango yo. Tiaba mama, ete ango yo. Nande mama na bango. Papa maman, eh, papa maman qui j'abronne, eh, bonsoir, misanga, et pour la corde chemise, eh, volume ici, et belé. Naïbe, que pour le maman, j'ai dit, on va qui colle chemise et silly, oui, colle chemise et silly. Si, quoi, non, ça va bien en confiance. Nous sommes à cause de la colle chemise à l'obi, bon belangaï, dans deux, trois jours, on tient de l'homme bongo. Yaya, naïbe, c'est bien en auto, misa bilamba, nous sommes. Bon, on est pour ta caca, n'a pas au nazo teka. Si vous avez un bilaba bando, je vois qu'il y a des semaines qui. Hein? Bino bato, oh, et bossi, bon, bissi, n'a bino, bon, pessim, bon, on a bino, bon, bon, à tes bon, maman, moi, en France, n'a pas la congo, t'es, on a copine, n'a pas. Alors, oui, maman, j'ai qui n'a pas mis, n'a pas, et t'es capilamba, n'a pas, ou est-ce que y a un guana, ce qui monnaie, grand, mais que vous avez bon, on a bon, belangé, l'ambananga.
te ba oyo ba tie quelque chose nazo bomba mais so tie quelque chose te na ko bomba na ngai 2 3 4 jours mais so ke comme si ko ke 2 semaines il était désolé donc e bolibi sia na yo muto bomba ki bilamba oyo quand même na tike lota mais il faut na tinde umeli e umeli hein ma mama bolibi se bele donc oyo muto bombi saki na kangina mote matina monye loko yate alors eza yango oyo ka ke tikali moko yango oyo yango oyo Il y a un mot de caille. Bon, ça la sous commande te parce que si filage n'a été qu'un mot de souté, qu'on a baso ton sana en gauche. Mais awa, nazo se l'autre nazo sabino toujours. Bon, on a son bakuna, on a son mana dollar américain. Même atana na bimisi franc congo, franc congolais, mais towa na ya américain toujours. Si quoi imagine toi biso na Canada, bon, on a biso les anassé. Soki otindi 100 dollars américain na Congo. Awa na Canada, il faut payer ça 155 dollars canadiens pour mutuaza na Congo, azwa kaka 100 dollars ya pamba. Hein ba mama. Pour mutuaza 100 dollars américains na Congo, awa il faut tirer 155 dollars à canadiens. Donc bon on a bissé na valeur té. Ba si filage wana ya mona utel ko lo bapona suki o suki o moko peri ki moko eza 120 130 ça dépend eza na moko eza na na boya ko bimisa na chasse wana na soma ke ango 150 dollars américains eza na la tsabino na sembe ango 150 dollars américains so na sembe ango a noté ka combien américains bomoni oyo 150 dollars américains a noté ka na combien ba pa oyo eza ka pona ngai mais pa oyo ya bino wana peri ki wana oyo na lataka na ba semaine uto de kawana bazan kato sala alors ba mama bolimbi sia pona sifilage li la chair na sute ba na futa ngo chair da na iko mona benefice na ngo ezate pona te kango mo chair et puis na mbongo na biso za na valeur te da na sala ngo sute mais par hasard kaka so ki li bako e beta mi peut-être ata un de na ebite mais bo commander ngo li sute si li sifilage za li sute oyo quand même bazo tonga na main to kuzwa mais oyo tikali moko eh ba mama allo to koti na babubu to koti na eloko elengi ya so bo cheka ka na zui Nande mama na bango. Nande mama ya kitoko. Eba mama ambiansi kaka. Toza baba bate. Eba mama. Toa baba bate. Baba na posa koloba. Mema lobezate. Bongo ngana yo toko sekate. To ya kaka pubububu. To lakisi toke. No. Toa baba bate. Ifo to seka. Eba mama. To seka. Bopanza isango. Bopanza isango. Eba mama. Mais maman nous déjà moi côté à l'écolo hein moi mon mère qui t'occupe hein qui t'occupe femme africaine qui t'occupe ouais c'est ça eh ben maman t'occupe tina babubu bobenga la mémère bino biloko a kitoko. Bon, les anga combo. Mais combo, les anga to boy. Non, la sabino ya blé nan parce que ça sert à rien. Nan la ta ou nan la ta ou an ezaka noa. Mais, dessert awa bleu. Non, la sabino. Bomoni oyo, hein? Ah, ok. Bomoni oyo. Oh, quand même, on a un mon nene par rapport à on a la tia. Oui. Oh, quand même, on a un mon nene. Sauf que la taille est sur le colanga. Zoua maillot. Mais, oh, quand même, on a un mon nene. Dès ma monnaie. Oui. Eh, maman. La place qui est là-bas, là, pour.
na longola o na lati zake loko moko yangwana na lakisi kaka a kitoko bo benginga bo partager bo s'abonner ba mama s'abonner yangoyo s'abonner Jackie na la TV panze sango. Gande mama na bango, gande mama na bango. Yes, ba mama. Na zonge ditsu maputa. Donc bubwa linga ki akota na bi zonga sima. Na na sisi na ba mama na ngate. Ba mama. Ba mama ki jabron biloko na bino anguyo. Rien a dit. Ba mama. Rien a dit o azana kitambala ne bo benga so bo bengi bo kangi photo o tinde linga. O sale capture écran o tinde linga. Wow, what an église. Ata wapiona yo bwaka minoka ete ango ba mama. Ba mama ki jabron biloko na bino ango wow, kitoko. C'est vrai, il faut mettre ça côté assis. Qu'est-ce que c'est ma oui. Merci mes amis. Ba mama. Oui, merci mes amis. Oui. Mes amis. Simple mais kitoko. Simple mais kitoko. Wow. Kitoko. Kitoko mingi. Simple. Bobenga. Bo sa capture l'écran. Bo tindi. Ma pe sopri. Ba mama. Ok. Bon. Osiko basia. Basia. Basia poa. Ozana mwa di neti moko ya voli. Mwa eloko moko ya klas. Donc, rien a di. Pa mama, oyo. Yangoyo. Yangoyo. Wow. Pa mama, rien a di. Minga lobeate. Obi basero balubaka mingi te. Soa se lati na ye propre boye, aza si na ye. Nandenga mabete. Doke aza anaka aoleka. Afandi na biro. Na espi ya bie. E ato te kanyon so sof. Bo komplete. Ma mama. Bo komplete. To te kanyon so sof. Yango yo rien a di. To koti na ba patalo. Ok ba mama. To koti na ba pantalon vraiment takos rien a dit bazui tel se suppose ba mami ki na to za na ti na posite mon dieu ok a suivre Yende mama na bango, yende mama na bango, yes. Ba mama, boli msanga pona lineti, na sala ke miso tuzu san lineti, mena zana difficulté. Na lata lineti, buta la te po eza kumbo, na mdenga mabete, po eza miso. Donc, tala kaka, yango yo. Ba mama, eke mingi lelo, eloko yo. Ebe le basombi yango ekei, ovu mana banzi, mususu na tombola, paske ta inangai, Eza o na lati. So za tai S. Loko la gai yango. Ma mama. So za tai S. Loko la gai yango yo. So go za na tai S. Yango yo. Bore za na kongo. Yaya. Yabo o zango nil pa. Kake pa ki jabron. Ma mama. O zango kake pa ki jabron. L'esprit a bien. Ma mama, yango yo bo benga. Eza na poche. Eza na poche toujours. C'est ça. Yango. Mususu eza na tombola, eza ta ya muke. Nyo la tsabini. O eza détend, ma mama. O eza détend. Ascaris c'est à vert, na ya jaune. O eza détend. Où est-ce que vous avez? Oui. Où est-ce que vous avez? Où est-ce que vous avez? Ma
Boko Isaboye. Boko Isaboye. C'est bon, non, la Sabine en pantalon, hein? Pantalon Isaboye. Oui. Bon, moi, je m'en prends le pantalon, ça va, c'est pas si mon pied. Donc, il y a un peu de temps, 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 hein, ou ya pour rater ou ben la canne arrêta ici qui pourquoi parce que vous voyez nos abonnés la maman qui j'apprends au côté n'a pas jupe voyez biji pour l'autre année passée n'a salango et j'ai eu des sous mes amis qui t'es hein ma maman ma qui j'apprends et la ligne bino mingi. Vous partagez, vous abonnez, vous pensez sans rien à dire. Eh ben maman. Vous voyez comme nous n'a été capo. Cacaboy. Cacaboy. Rien à dire, ben maman. Oh, qui tout quoi? Bon, mon enfant, hein? Comment on est so kita yo kaka me kona nga esuki wana fante angoyo emba mama aninga mabete bo benga bo panze sango bo partager bo s'abonner bo s'abonner bo s'abonner yango. Wow. Kitoko. À suivre ba mama. Kalate toko tana ba maputa. Son na longoli ono la ka jupe ya suka. Après toko tina maputa. Po maputa isa ibele. Eh ba mama. À suivre. Bo fè de bonne jeune fille, bonne papa. Ba mama ya valeur. Ba mama ki jabron. Eh ba mama na ngai. Okay. Ba mama na ngai. Ba tienga na YouTube. Ba publier na la ba page. Eh ya ya boy. Ozwa mille pas. Oh ça original. Eh ba mama. Mille pas. Eh kitoko. Ouh. Mon Dieu. Eh ba mama. Mille pas. Original et tika la ka original. So zana tai S lokulanga benga ya zaka moko eba mama aka moko izaka moko oyu donc so zana tai S oza biso mata tai S eba mama oza obligé te yakula tamoka na talo ya noir et nani pardon talo ya bleu te ata ya noir ekoleka bo benga sikoyo tozokota na maputa eba mama. Oh, écoute, on n'est pas quelque part qui j'abronne. Bon s'abonner. Eh, bon s'abonner. Oh, écoute, on a bien quoi qui toque, wow. Écoute, on a bien quoi qui toque, ma maman. Oh my God. Ma puta, hein? Mets-la là. Wow. Qui j'abronne de ma cambo. Qui j'abronne de ma cambo. Qui j'abronne de ma cambo. Merci, mes abonnés. Merci, mes abonnés. Eh ba mama, bolimbi si hein, eza ba mama mususu soki abengi, mama jaquesse ko zote ka basapatu tete, basapatu na osa na publicité, eza yangai. Eh ba mama, na sina lobake yango da ne misomo ko ileki. Na na banzi peut-être ba mususu soki aya zoti ndika tindika ka kaza presse ata le lamba eza problème te. Mais message eza très important. Bote ba sandali to mona ozo changer ba sandali. Oui, eza yangai yango na bimisi ka pona sala publicité. Eh, ya, ya, pour y faire sa tête idée, hein, ni, hein, t'as la kaka mageto, le kaka, wa, mais, eza ya kote kate, hein, bolimbisi.
Ok, à suivre. Si vous avez na bama puta. Tokoti siko na bama puta. Merci. Maman à Congo. Maman à Congo. Maman à Congo. Ah, femme africaine. Moutouze Lamboyo. Ah, na ba million, ya ba million, ya ba chance. Bon, mon qui tambala, ya ma puta mupimba. Papa Chambui. Ya yo sa kwa ngoyo. Oh, kutirier nanga. Ye bilamba ne yon so ma puta za ka minene. Foulare minene. Me ba na basi basi mba yaya. Na oloba mingi te. Papa Chambui, lo sa kwa na yo ya go, wow. Tala kitoko, ha? Wow. Emba mama rien a dit pota ezate bena teribino mama ko materi bele. Mais mwana lo bamingi ezate tala. Kore ezanga kumbu. Ya ya, bodi mi sanga pa na soutien, eh? Muto zwango, ala ta mwana soutien a gorge. Emba mama. Oui, ola ta mwana soutien a gorge. Eh, bo modele na kangi, bo ta le kangi lite. Na zo ye kula. Eh, bo se kanga ite na omeka. Wow, kito ko, eh? Kitoko. Onde na kolongula e ya. Wow. Te, bobenga. Boli yuko sabonete mkolo kuzwe la boti. Ndi mama jaki. Esi eke. Mwana tia kumateli ya tepo. Na ana posa mana bimisirabino biloko ya kitoko. Biloko ya oyu ya 2023. Ona bandolo bela yangoyo. Boro izanga kombo. 2023 uzwa go mil pa. Boko pie na bino. Na ana problemi te boko pie. Mais original, et tu as la carte originale. Photocopie. À suivre. Eh, Nabosani Koloba, ma maman. Bomani Makolo, hein? Bomani Makolo. Tala Makolo Nango. Nabou la commentaire. Aïe, aïe. Ma maman. Elle a beaucoup de détails. Rien n'a dit. Oh, une femme forte. Oh, bah, elle est basée à ma casse. Ma tombe est bleue. Bah, maman, t'as là. Bon, les gens à combo. Ok? Bobenga. Moutonzoué l'amba, oh, il a posé pela. Parce qu'elle dit, putain, maman, ils ont vraiment du nene. Quand elle a un petit colouba. Moi, je suis là, je suis là, papa Sambui. Le sac, on a eu un papa Boulayo. Bilo, on a eu un sac vraiment top. Maman, je suis là pour nous canaler pour ta. Non, canakan en dégain en gars. Eh, yangoul. Tu quoi? Bon, les anga combo. Eh, ma maman, ma putango. Bobenga, s'abonner, vous aurez raté. Tu peux vraiment. Rien à dire. Tout le balisou, nini. Ça va le bio, maman, j'ai qu'à le bas mingi. Toi, papa, batte. Hein? Tocos. Ok, à suivre. Karate na okata. Hein, ma maman? Ma femme forte, baza wa pie. Ma femme forte, baza wa pie. Askari sa lobi noti kabino te. Ba mama nangai. Ba mama nangai. Ba tiye nga na YouTube. Ba publie nga na ba page. Tokos. Wow. Tokos. Ba mama ki jabron. Bo mo na baboro yo. Wow. Mama nangai. Fale nga tia kitambala. Ba mama nangai na posa ni kitambala. Bon, ok, c'est pas grave. Azana kitambala na bosani. Oh, ok, c'est pas grave. Kitambala eza. Ok? Na lembi. Kitambala eza li. Bo benga. Bo kangi photo botindi. Yango. Kitambala eza. C'est ça. Kitambala eza. Bo benga. Wow. Ba papa bobenga, ba mama, ba papa, ba mama, ba leki, ba koko, ba yaya. Boro na bino yango yo, kalate na zoti kabino pona lembi.
Maman a boy kolobaye. Voti kana bina. Magena iba na ako bina te. Yeah. Oh, eza edition. Eh mama. Oh, eza edition. En tout cas, moi kolobaye te. Ma puta nango ya mubimba. Oh, pri nango. Aza différent. Eh na ba ona ebi sa bino wana ke ba ma puta nyonso. Eza pri moko. Oyo aza différent na moko na uti kolekane wana po ba edition bato ba na Congo ba ebi edition eza ilamba moko ebima me soit ebima na nute ba bimisi yango na couleur oyo ezo sala lokola or na ebite soki bozo monango na ebite oui ezo monana c'est ça donc yango na nde ba benga ke edition ezala ici bima ezala ebima te. Mais ce qui est un banane, nous avons une bonne édition. En tout cas, ma maman, quand la tête est en train de se faire, elle est en. Donc, elle est en train de se faire. Oh, maman, hein, ma maman. Wow. En tout cas, sans bloc. Bon, mon âme. Et tout au coup. Oh. Wow. Ta maman, qui est Jabron, va s'abonner. Vos abonnés. Tango ya kota la boye. Ça fait 3 semaines, 2 semaines, 1 semaine. Et c'est qui? Yango boro ezanga kombo. Wow. Oh, mon Dieu. En tout cas, ma kamo kona salaka. Ma wai bate so ma pesi lango kombo. Boro ezanga kombo. Bota la ka biloko jeke akoti si. Eh, ya, ya. Ah, onde yanga moko ya olata. Tala bolingo Nana, oya zangi bolingo, ako mona nzambe, te bolingo sana pona kukanga, eh? Ngape nazo yekula. Bolingo eleki, ba mama. Toko mina suka, natika lika na moko, so na presente isili na kutili. Oyo pe taya muke na ngoeza. So ko zana taya, eh, biso batu ya taya na biso eza nini? Taya S. So zana taya S luko. Ça c'est un S le boulanga. Benga. Numéro noté la binoana, hein, qu'on a battu à Sika. Numéro nangai, noté la binoana, Ezali 514 plus 1, qu'on a battu à Libanda, plus 1, 514 240 8836. Maintenant, Kokoma. Hein, ma maman? Bobenga, voilà. Bobenga. T'as promis presque na suka, hein, na lembi, à suivre. Ba maman qui j'apprends, t'as continué. Rien à dire. Et là, moi, ça m'emmène, hein. Bon, m'emmène à couler, capé, bon, là, il continue bien. Rien à dire, ba maman, na lembi, ba maman, tombe, waouh. Mama. Wow. Botana. Yahweh yokumba mauzana. Alleluia uzana. Wow. Kitoko era. Botika na bina na nesemwa biloko na ngai. Na nesemwa musala. Wow. Nana esemwa ya musala. Mama. Tosuki awa na lembi. Bobe ngangaya na otia numero wana. Ba oba za nangote. Na otike la bino. Na otike la bino numero. Toko tire awa. Moko eza na kukai kameme ko prezante. Mena lembi. Toko nina konde. Oui, erike. Nana makambo ya kusala. Nala kisaka ya suka. Ba mama oye bozo zwa biloko bo kangisi. Botiki na bino kata kusala ta sinte. Eze loko oteka. Na kutuwa batu ezo deranjete. So ya gana mwani ke umeli ozo sala sinite yali. Na binisi. Paske kuna nazo tomisa ifo ya. Na vaya ya.
kaka oyo na teka ya monde ko kende emba mama soko zuye lamba ka meme benga yebisa ko lobate ke tia pembeni tia potango na ko lobase oke na bimisi potango na bimisa na bimisa ka mazonga simate we na bimisa na ngate alors ko benga soza na oposa ko bengi to sololi na ke na pese na yebisi o pri so se peli na tindi identite na ngai o tindeli ngai bon son azui na ke na tele bilo ko ni ke bilo ko zo ko na ngo sans problème na ko tu na ba audio e bele aba na ba vidéo mususu il fallait zana na sti la bino vidéo mon ko pe e abimisi amoma a pale o ya ser na ngai ya fa ya France mususu pe visusu na tele la bino vidéo na ba taita zimba to tu ba ting la na vidéo ba misu ya kangi photo ba misu so azo benga bibro ko ko ba misu ma vidéo za e bele da na tia na ngai deuxième te pa boso ba non bilo ko zo bunga te so zana volontaire somba somba na yo o zo bilo ko non sans problème merci mingi zamba za na bino bon mama ki zo broni zela mulai ye yo zela mulai ye yo ba mama na ngai na lendi so na esi bino er to za leni 29-51, va toquer 22 heures. En tout cas, nous sommes fatigués. Hein, ma maman? Ma maman, on a un peu de côté. On a l'ennemi qui est là. Voilà. Ok, nous avons un message. Tout ce qui est là, on a la cima. Nous avons un message. Attends, mon corps, on a un peu de temps. O azam ta France zia na matia volume. Na yuk sabino biloko zo koma na ko bana note. Mutolea mbongo no azate. Bonsoir, moi j'ai qui para biso awa toza 23h19. Donc bilamba est comme vraiment vraiment très bien. Ya mo na zo la ki savo na mesa na vie la mala na ki to ko makasi na sete ni zamba lola apambola yo. Ya mo vraiment o tindelinga donc c'est quoi ya 3. Et comment qui le lot, la vie a roupé kakasiko na boutou, batia ki a mou na boîte aux lettres. Donc, moi na kiti a contrôlé, a mou yamoui comment qui a mou matisse et colo. Donc, il a mal à ma yamouyo, la douce à la yo petit vidéo pour moi na ki il a mal et connu vraiment, vraiment, vraiment très bien avec succès. Il n'y a rien à dire, donc il a mal kito comment kasi, la sépé, vraiment la sépé, la sépé. Donc, il y a merci beaucoup. Dambalo la apambola yo. Nazo luka yo na WhatsApp. Il y a un tala midel nisou. Si ce qui est allé, mais nazo kouba tous kouzwa yo te. Ok, c'est beau. Ya, ya, ba message est à tellement ebele awa. So ki na lobi na bandotia awa ere kere pounia. Ya, ba mama bo banga na binote. So se pe ne lamba, ou bengi, na tinde li yo. Bato solo ni kwa we tindela nga kaka bodi misanga kone kangilie balobi ekangelinde zo boma bango ba bana ekangelinde zo boma bango ba bana te ekangelite etongeli balobi etongelinde zo boma bango baza bana ni baba yaya baba na te baba yaya baba yaya baba femme forte eh ba femme forte tala biloko na bino wow. Tosuki ya wa ba mama na ukinza la afin na silisi ya boyo est-ce que couteau de mana OK c'est bon oui tuzu ba mère à Paris ba mère à France Europe mubimba Canada mubimba États-Unis mubimba bisou bisou ba Italie donc partout Australie en tout cas dana moi ko tanga izate eh ba mama ba mama Londres, ba mama Belgique, ba mama nyonso yo bazo benga jati. Tuna ngati wapi? Na Afrique du Sud. Mama Afrique du Sud losako na otanga komote losako na bilambe ke Afrique du Sud. Mwana tia ko da bato izate hein, po ilunga bebe na inde za wana bilambe ke Afrique du Sud zera. Afrique du Sud na uta ko tinda e. Oyo. Bilambe zo kende Afrique du Sud. Na zo ebisa bino bande konanga. Ezo kende partout. Moko kutu, lelo kutu benganga na tuka. Na yuka olanda ne video, oyo.
mais narobi vraiment maman a vu maman jaki tout n'a pas à wapi narobumbashi abonné n'a pas narobumbashi a vu maman jaki faut lambe ya narobumbashi n'a binga n'a pas problème te poste kenda partout na end poste kokoma partout na chine et kokoma et bon narobumbashi te donc ba maman a beau banga na binote kosa non a souci te na lingi bino mingi nzamba lola azala na bino. On est toujours ensemble, hein? Vraiment. Bon alelo, tout ce qui ava, ok? Zambalo la mon abino batu bozo benga, bozo pesa ba conseil, bozo commande, bilambe zo kende bo na susite ke o mama zeko li ambongo mitu. A li ambongo na na li na ambongo na ote na sina lobela ki ango deja. Bilamba me koko maka ndenge yo sing o tinda ki. Ba video na za nango awa. So na lobina na la ki sabino e zo abiso ata 20 minutes na na plein ya ba video bato. Peut-être mbala simana ba ndoti akala ta mo 1 minute na longoli. Mo 30-40 secondes na longoli, mais ça sert à rien. Mais au moins, on tient la bino. Hein, le maman? Boutou malam, mouzanga lola, abate la bino, azala na bino, à suivre. Oh, moutou na bino, ki jabron. Bisous.